voilà, bonjour à vous tous, très chers internautes de 3W Prince Ngango Télévision. Chaîne Mako, Makambo isa moral et non immoral, donc nous sommes contre l'immoralité, contre l'antichrist. Donc voilà, bienvenue dans votre émission d'aujourd'hui. Merci pour la confiance que vous faites à votre chaîne et surtout un journaliste de la Nobel d'ABC qui est la spéciale et aussi à l'ambassadeur de la paix, le pasteur Israël Ngango Kabamba. Nous allons rapport nous servir bino parce que diffuser pour vous informations fiables, sourcées et au talibo bipenda openda bomoto makambo ya tralala onate. Donc encore une fois de plus merci botkalakas coaché branché la chaîne Nabino 3W Prince Ngango Télévision et vous ne tirez pas dessus. Il y a tant de surprises Zoya. Si les bons dieux nous accordent tellement le souffle de vie et aussi la force donc présenter bino émission ébélé baladeur pourquoi pas na pesi mbote na ba fan tout au travers les mondes ou déjà boyebinga bozoka moi la spéciale belle de la Prince Ngango Télévision oui nzambe ya bongisa makambo na ye na ndenge na ye na ça makambo na sentimenté ce qui bo moninga wa c'est que na yokaki yemei donc oyebi nga benga ki yemei donc nzambo azali kolo na lola donc merci le pasteur Israël Ngango Kabamba, l'ambassadeur de la paix, Moussali Nzambe, Bokoyo Kaye, tout un sujet très important au Lobela. Oh, déjà, Boye Biango, tout à l'heure, le 3 mai, par rapport à prophétie évêque Kabundoa Lessa, au Petoyebi Kaza Moussali Nzambe, à Lobaki, prophétie, en fait, Belé. Mona qui contre le président de la République, son excellence, M. Félix Tshisekedi Tshilombo, donc et belé tout ces plaies. Moi personnellement, Nazaki contre et prophétie wana. Bon, parce que moi personnellement, j'ai vu que pouvoir à Nzambe. Donc si on Nzambe na pesika bouemba, comment ça va permettre pas boma tout ça non. Faut mission Nzambe s'accomplir d'abord et alors ceux qui quoi joyeux ils en avaient nzela on a télé l'opété. Pour tout ça on a besoin à notre fachi. Donc voilà, sans plus tarder pour nos amants moulaïté, je m'en vais saluer notre invité spécial, le pasteur Israël Ngango. Bonjour papa. Bonjour ma sœur. Papa, bonne santé. Donc, Kimia Izali, Nangolo Nanzambe. Amen. Ça va, papa. Vanto kota na maso na biso vraiment lelo, surtout beaucoup plus ça concernant réplique na eu le 3 mai. Professeur évêque Kabundoa Salobaki contre le président de la République. Bon, pour lui, c'était pour Yabinzamba Lobert qui n'a l'accès qui est dans 2 ans, je crois. Abazo assassiné à Okufa. Alors directement il y a qui ont répliqué cause pena pambato télémina kiango na journaux lobaki donc au boya kiango et on de l'autre zongi les sous pour na kotuna sous quelques questions au télémina kiango ce que lelo yo makambo lobaki réplique wanana lelo okolo basusu nini kana même peuple même internet balanda kiyo lelo avant ça okolo bana moi loba mukina ba internet nous balanda au travers le monde moi loba après to kotana ben émission na biso no nzambe a pambola landinyoso oezali grâce nzamba pesi biso natinete to la qui s'appelle Yesu Christo parce que yenda azali poumon ya évangile na biso tozali wana te pona côté ya bato mais côté ya ye kozla kisa bato nzela na Yesu Christo moi mukena kwa ko introduire yango wana mais tokubanda kosala de temps à autre moi ba émission ya moi ba ponete ko zongisa bande ko na nzela na nkolo nyoso kimia na nkolo elanda na biso. Amen. De papa Choloba tout à l'heure kimia na nkolo et les anabiso de partout bozali même bozana bopito bozana ba prison bozana bisika où ya passe mettre bozomona ke suki pona bino nzambe wana atika ba oya yete. Donc voilà papa tolandaki le 3 mai wa et profession donc vraiment ningisaki et ningisaki non seulement Kinshasa non seulement RDC maintenant Libanda c'est-à-dire ba Congolais souvent se retrouver dans monde dans 5 continents dans monde surtout aux Europe aux Afrique aux Amérique Asie
Donc il est terrible. Toujours ça, tout le monde a des réactions dans les réseaux sociaux. Donc c'était vraiment terrible. Professionnel avec Abundele ça qui on zamba lobinaye qui président Axala ke bazo on a bazo assassiné bazo kufa dans la tête. Donc il réplique qui mbala moko misos pe amona ki on mabe bande ko no basala nzambe mais ba fanda ki kimia peut-être ba lobaki hors caméra mais yo penza okenda na presse au lobby totanga ki yango ba journaux ezawana lelo siko yele ko nongi so au loba par rapport à professionnel oyo et l'Obama qui contre président République. Bon, ngai journaliste baya ki verga pour na base point de vue oyanga en tant qu'ambassadeur de la paix na katia ville à Kinshasa. Pe lelo bino boye pe verga parce que écriture les komiwana tozwa kiango na Amos chapitre 3 à partir il y a verset 6 tina 7 parce que bongete les communions so ekoka kozala na signification nzamba peseli yango soki tokoki kotanga yango ekomami ete son ton du corps d'alarme dans une ville sans inquiéter tout le monde. Arrive-t-il un malheur dans une ville sans que le Seigneur en soit l'auteur? Soki toko yango yanolango na lingala nayebi te frère que faut kosalisa biso. Est-ce que kelole obetaka na kati ya ngomba pe libota ezanga kobanga? Est-ce que likama eyaka na kati na ngomba soki nzambe azali motindeli ya musali na yango te? Pamba te nkolo yawe akosalaka eloko moko te soki atalisi sekele na yete na basali na ye basakoli. Ok, merci papa. À vrai dire, le Seigneur Dieu ne fait rien sans avoir révélé ses intentions à ses serviteurs, le prophète. D'abord, ndimbola likomi oyo. Batebele babengami bazali ba prophète nankolo. Mais oyo eza ko parler sur un prophète majeur. C'est-à-dire ndenge nzamba zali ko sala na mwangu na ye. Biblia eza ko lakisa biso ete Yesu Kristo asala ki musala makasi. A livré qui un grand combat. Jamais livré. Alonga ki Satana. Aye ko se ko tant que Seigneur. Pe simana yango ayaki ko mata. Pe lelo toz de la boye inaye. Mais l'ilobébé avant aya kende il a fait des dons aux hommes. Après ça qui makabo nabatu. C'est le Ephésiens 4:11. Kuna nde tozali komona basakoli bazali, ba pasteur bazali, ba évangéliste bazali, ba docteur bazali, pe ba ntoma bazali. Donc likomi oyo tozali ko lobaila yango d'abord soki nzambe akosala eloko songolo ako lakisa ba ntoma na ye ba prophète na ye to ba sakoli na ye mais ezali ba sakoli ya mikete. Cette écriture parle d'un prophète majeur. C'est-à-dire na chaque âge nzambe atindaka motu moko na message oyo ezali ko préparer libota na nzambe pona likambo moko songolo. Na tina na yango écriture oyo ya Amos chapitre 3 à partir ya verset 7 surtout ana musakoli oyo azali oyo ayebani. C'est-à-dire que azana place na ye selon Malachie chapitre 4 verset 5 à 6 Nzambe asali promesse et je vous enverrai Élie le prophète. Outine de l'abisso Élie Mosakoli. Parce que dans Malachie 4 5 à 6 c'est à deux versions. Jean-Baptiste ayaki pona kozwa mitema ya batata kozongisa ngo na bana. Pe deuxième Élie où ezali kosolola selon Amos chapitre 3 na verset 7 yaza kozwa mitema ya biso bana oyo tozali sikoyo komema biso na kondima ya bantoma. C'est-à-dire bantoma tata na biso bazali ba apôtre. C'est ça la vraie foi. Pe Yesu Kristo ye moko tanga zalaki na mokili oyo alobaki na Matthieu chapitre 17 na verset 11 il est vrai qu'Élie viendra et rétablira toutes choses. Solo Élie akoya pe akozongisa makambo nyonso ndenge ezalaki.
Soko tangi pe na Marc chapitre 9 na verset 12, ezali le même likomi ezolakisa biso te Elia akoya pe akozongisa makambo ndenge ezalaki. Donc awa wasoki son ya trompette kopesama, Nzambe azali ko avertir, c'est au sujet de la parole. Lilobo ezali ko préparer biso pona boye na Yesu Christ. Voilà, dans un premier temps, on a vu koloba na tino etali basakoli. C'est-à-dire mosakoli na tango na biso Nzambe atindi mosako depuis le 11 juin 1933. C'était à la rivière Oyo. Ndeko na biso ba sali na Nzambe nyonso ba yebiye, c'est William Branham. Oyo Nzambe a lobela qui était un message. De même que Jean-Baptiste a été envoyé comme précurseur de ma première venue, tu es envoyé avec un message où il faut préparer boye inanga ya mibale. Parce que tous ali basali na Nzambe pona koluka kolakisa batu nzela na Nzambe. Donc écriture oyo ezali pona mombu mosali wana. Yenda zwaki message oyo ekosala nini eko préparer libota na Nzambe pona boye na Yesu Kristo. Message yango ezali nini? Soko tangi na mukanda ya Daniel 9 komonete bayebisaki Daniel yo bomba révélation. Pe na tangu na suka ekofungwama. Tokomi mena na tangu na suka oyo toza kozela boye na Yesu Kristo. Donc Nzambe fo fungola liloba na ye, c'est-à-dire Biblia. Biblia toyeba ndimbola na yango, ezate oyeba makomi na nzela mutunde oyo zali kokanisa interprétation, mais koyeba makomi kokokana na pensée na Nzambe. Yango nde babengi liloba oyo emonisaki. La révélation. Et Yesu Christ qui était sur cette pierre de la révélation, je bâtirai mon assemblée. Donc, révélation ezali Yesu Christo ezali liloba. Nde etinda melbiso na ba prophète d'abord oyo ya tango pona kolobela biso pa makambo oyo ya mike ya ndengwana. Nzambe akoki ko utiliser un prophète majeur pona akoka ya koloba makambo ya pamba ndengwana. C'est un message où epesami na mokili. Donc c'est la Bible où ils allaient révéler. Ndeko na biso wana zwaki Biblia, Nzambe apesaki Biblia efungwami. Mais selon ndimbolo Nzambe apesaki vraiment alobaki na sala musala ya kopalingisa sango en tant qu'évangéliste. Fait l'œuvre d'un évangéliste. C'est pourquoi na musala na ya salaki makambo ezalaki ebele, ba miracle monesamaki ebele, natina komema batu na vision moko ya komona liloba. Kasi ye akabolaki liloba wanati. Liloba maintenant, ce que tangi katikati na Biblia, na penser, croire comme dit les Écritures. Dès comme na Jean chapitre 7, na verset 37, que celui qui croit comme disent les Écritures, le fleuve d'eau vive couleront de son sein. Faut-on koka kondima lokola likomi elobi. Pona likomi oyo eloba Nzambe azali kozwa liloba pe azali kopalisango na mokili mobimba. Na age ya Efeze na ebandeli ezalaki apôtre Paul yinda tambolaki na mangomba nyonso pona kopesa biso sango na Yesu Kristo. Pe lelo Nzambe azana toma na ye mosakoli ana si akufaki oyo azali kotambwisa sango malamu oyo liloba oyo ekomami pona kozongisa biso le rétablissement premier ezali kozongisa biso na kati na makomi na Bible mais na pensée oyo Nzambe apesi. C'est pourquoi biso tozali komema bato nyonso na pensée oyo na Christ. Lelo yo depuis le 2 avril 1962 tokotanga ba date puis tokotanga pe ba kombo parce que Nzambe abongwani te. Azali lolenge moko lobi lelo pe libela na libela. Na tango na Abraham azalaki koloba. Pe na tango na biso pe alobi. Yango na yebisaki même na tango ya liboso ke non, ezali sasa epi na ministère ya apôtre. Oya tamboli na mokili mobimba. Pona ko confirmer écriture à Matthieu 24:14 que cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. Ayaka même na Kinshasa, akindaka ba ville nyonso tout. Et message wana ezali côté ma en guise ya témoignage, c'est-à-dire litatoli. Et la Bible dit, alors viendra la fin. Pour les uns, ezali litatoli témoignage, mutango batutu ba yebiye comme na Ewald Frank, yaza na Allemagne, atambolaka de ville en ville, pe lelo yo bato nyonso tout ba yebi makambu ya Nzambe, bakendaka na ba rencontre ezali ko salama, to kolanda ngo na internet chaque premier dimanche du mois.
donc les samedis et les dimanches. C'est lui, où Nzamba Lobi était mon serviteur, j'étais établi selon Matthieu 24, 45 à 47. Oui, Koumamete. Quel est le serviteur fidèle et prudent que son maître a établi sur les gens de sa maison pour leur donner la nourriture au temps convenable. Heureux ce serviteur qui, à l'arrivée de son maître, le trouvera faisant ainsi. C'est-à-dire, l'écriture, on est l'accès, yé, Thomas Oyaz, pesami likolo ban Thomas basali mususu, établi sur les autres prédicateurs. O bazali na kati, par exemple, na mboka na biso, basali wana bazali. Ok, soki nzambe akosolola, akobanda kosolona batoyo, yé ayebi, le vrai Dieu. Oyo Biblia, l'exception na ebandeli, Elohim. Wazaki nzambe na Abraham, na Isaac et na Jacob. O nzambe na baebelo. Babengi Yahweh. Père comme monisa yena nzoto na se à travers Jésus Christ babengi Yahshua, c'est-à-dire Yahweh notre sauveur. C'est-à-dire nzamba zali na basali na ye. Et mosali nyoso ya kobima, soko ye na likomi o ezali kotala conforme à elobate, c'est normal to bimisa ipe pona kozongisa bato na oyo ezali nzela na nkolo. Mais s'il vous plaît papa, kozongisa nzela kosko eloko nini et motiva ki pour le bac opende raso pour le bac professionnel ezala lokuta et pourquoi ka ko réagissa ki bon ngai na lobi ki esengagé kaka ye moko. Na nzambe oyo biso to yebeli ndenge na lakisi yo. Nzambo azana basali na ye. Parce qu'il y a aussi le Dieu de cet âge mauvais. Dans Matthieu 24, verset 24, Bible le dit, il y aura des faux Christ. Yogo iko longola yangote, mutunyo sako ya lobi nzamba tindie, men nzambo na lola. Akoki kozwa makamwa mikende ngwana te. Pezo iba oyo babengi par exemple le président de la République, azamo sali na nzambe. C'est Dieu qui l'a établi. Et s'il y a un problème, il y a des hommes de Dieu, oyo nzamba azali kosala na bango. Selon la pensée biblique, qui croient comme disent les Écritures. Pe batwana baebani, ezate qui ozali na yo kaka kosalo yo lingi, peut-être pona bayeba yo, tout ça. Loba yo koyi kosala tozana démocratie, mais soko toucher likomi na nzambe. Ou ils ont interprété ndenge nzamba sengite. Nous avons ce devoir ya ko ramener batu na ndenge na solo koloba ete écriture wana ezali pona ndeko na biso wana te. Papa ocho lobelo comment ba faux Christ lelo. OK to kompe na confusion surtout ba na nzambe ba chrétien non to kompe na confusion makasi to ba souté. Comment doit-on faire pour connaître les faux Christ et les vrais Christ? En fait les faux chrétiens et le vrai chrétien. To ba vrai to ba non ba serviteur en fait parce que le comme des problèmes moi dernièrement to taki Congo central tant to zonga chem en fait na kata mutu ka to so moi débé za ki wana na ser moko ba tout débat ka na kati wana biso na biso baninga kaka musala. Il y avait vraiment un débat puis ngala za zo mi côté basala nzambe. C'est vrai mususu na biki balobi boisa nango solo pe na yoka mais na lingaka kaka ko défendre bango qui ça mabe ou bolamu na bango mais na lingaka ko défendre bango mais na oki ko encourager ma bête na défendre bango parce que Bible bi ba serviteur basala nzambe bozo mériter double honneur na son soana mabe ou pas c'est à Dieu de vous juger. Trop bandenge nini qui was un vrai serviteur as un faux serviteur. Et puis la prophétie, il y a vrai zandenge nini, il y a faux zandenge nini. Parce qu'il y a aussi des vraies prophéties que Dieu parle. Oui, selon Jean chapitre 13 verset 20. La Bible dit, c'est lui qui reçoit, c'est lui que j'aurais envoyé, mais reçoit. C'est-à-dire, Nzambe aza na batunaye atindaka. Et la foi vient de ce qu'on entend. C'est-à-dire qu'on dit, mais ali ko uta na koyoka, ukoyoka liloba na Nzambe. Et liloba ezali ko uta na Nzambe na nzela ya basali na ye. Na zongeli lisusu likambwana. Mutu nyonso tu azalaka mandataire te. Même lelo tozwi mokonzi na biso, il a un mandat. Mututu akoloba pe de gauche à droite, azali président, ça n'engage que lui, ndenge na lobaki. Mais nous savons qu'il y a un mandataire, il y a mboka, ou azali ko présenter mboka na biso partout. Il en est ainsi aussi na makamu na Nzambe. Nzambe azana ba mwangu na ye, Nzamba sololaka depuis ebandeli, il utilise toujours un prophète. Neti na tangu na biso na bete, il y a un prophète,
William Branham, c'est un prophète, on zamba sindi avec un message. Mais il faut pas faire attention parce que toujours battre si makambo ya branamiste non. Parce que ils ont deux choses. Tant que zamba za kotinda iloba na ye, neti Jean-Baptiste na première venue azalaki motinda mi nzambe pona koya ko annoncer nzela ya nzambe. Tangu ya ye Bible etatolete ba pharisiens na ba scribes ba boya ki libatisi na Yesu ya Jean-Baptiste. C'est-à-dire ba rejeter mouton Zambatindi. Et tant que vous rejetez mouton Zambatindi, automatiquement vous rejetez Nzambe. C'est-à-dire tous ceux qui ont rejeté les prophètes, il faut tous à la sincère, ils ont rejeté Dieu. C'est-à-dire okoki ko sala na yo ndenge yo lingi na mukando totangi na mon chapitre 3 na verset 7, si tu n'es pas avec cet homme-là, avec ce message-là, tu ne partiens pas dans le royaume de Dieu. Et puis de deux, et ceux qui ont été, de yokota su na kamususu, moi était Paul alobi était après nga y aura les autres hommes. Batu mususu bakoya bakokotisa makanisi na bango na o etali liloba na Nzambe. C'est-à-dire les autres hommes wana baye maintenant par exemple misu baza côté ya lelo yo komi ba déclaration ya prophète ya William Branham bazi Bible batie pembeni baza ko interpréter liloba na Nzambe ndenge balingi. Prenons par exemple ce que dit dans Zacharie chapitre 14 na verset 7. Bible la kisebiso était Yesu Kristo na kozonga na ye tangu akoya kozwa lingomba nemba la liboso ya mibale pa Yesu Kristo azoya na ndenge misatu pona lingomba aye d'abord a sombi lingomba na ye na nzela makila na ye asopaki na Golgotha akoya kozwa lingomba no to kobenga le retour de Christ pona kokende nango na ye pe sima kozongela pe libota na Israël avant ya korenye. Pétango avant ya korenye Bible lobete na Zacharie chapitre 14 verset 7 que akokita likolo na ngomba ya olivier. Avant cha makolo na ye na mukili oyo mukili fo ezala purifier. Parce que ndenge biso to tambolaka na katikata mukili na iluba na Nzambe tozalaka justifier. C'est-à-dire on dimeli Yesu Kristo. Yesu Kristo balakisaka biso kala za Nzambe, balakisa biso Nzambe moko très méchant. Ndenge to yebaka yango toujours sali mabe il faut que kotubela boye na boye non litera yaki alobi mon juste vivra par la foi et comme akete ndiminanga akobika na nzela ya kondima ezaki lumière esala ki tangu lumière wane ye bato ba comprendre ki était ba ki ko persécuter litera na batune ba benga ibango ba protestant si mape eye kokota na sanctification yaki so lumière mususu. Chercher la paix avec tous, et sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Mangoma msoyi yaki kobotama lokola ba baptiste, ba littérien, ba bimaki. Lumière wana batu ba tsukaki na lumière ya justification ba kokaki yango te. Pe tango ba pentecôtiste na début ya mbula na biso ba yaki. Nzambe apesaki makabu ba bengi ba don. Il faut la justifier, sanctifier puis Nzambe apesi likabo. C'était le baptême de l'esprit. Ba pentecôtiste ba ye to yebi misala ni ne salamaka to muyike même na mboka na biso ba moze adina bala yaki ba campagne salamaki makasi ba don ezala ki manifeste. Mais maintenant to komi na étape oyo il faut to kotsa na gloire to kine na nkembo. Encore une lumière ye. Oui maintenant il faut Nzamba ko ikosele RRT. Ozala na ndenge no zali ko penser Nzamba ya cha a confirmé une erreur pour dire que c'est ça la vérité. Non, il faut battre zonga maintenant à penser à Christ na lobi. Même mukilio eleki na 3 étapes wana, mukile salamaki na liloba, simana liloba, Bible lobi na biso te mukilio elekaki na nzela ya mai, c'est-à-dire délige. Ezalaki une forme ya justification. Pe Yesu Christ ya sopi makila na ye, na tinete mukilio ezala racheté, purifié na nzela makila. Paix, toujours avant Jésus Christ zonga, que le monde sera châtié. Il y aura le baptême du feu. Bible le biete dans Zacharie 12 qu'on a été Israël sera une pierre pesante que ça l'était bitumbe kozala et puis avant que kolo kitisa makolo na ye na ngomba wana. Ya Olivier akota na reine na ye. Il faut purification et salam. Mais les lots ce que je déclaration William Asalaki plus de 258 fois azwi yango na ba citation na pour dire que za likambo eza tango na biso batumsu basali pe banzembo ko l'accepte to komi na tango ya pole na suka pole ko bima
Mais malgré que le prophète alobaki déclaration ana, ça n'a rien à voir avec la pensée de Dieu. Il y a dans un contexte. Mais kozongi sabiso na likomezole te tokoka koyebe te écriture wana ata prophète mutalobaki yango. Mais etali libota te lingomba te, nous n'avons rien à voir avec ça. Monique na ba branamiste na ba boye message ya William Branham, il faut bazonge la likomi. Lelo tozali bi Paul habite, je vous ai fiancé à un seul époux qui est le Christ. Il faut ça la déclaration que non, Jésus-Christ depuis 1963 azonga qui a bali mwasi na ye. Non. L'église n'est pas encore mariée à Christ. Quand on parle de l'épouse, c'est nous sommes fiancés avec Christ. Ce que tu as la Bible, il y a Rebecca na Isaac. Batindaki d'abord Eliezer na Abraham, kende kolukela mwana na ngai mwasi. Bakei bakutani na Rebecca ba préparer et puis tango Rebecca ye libala yake kosala ba yiko kutana na mobali na nzela. Isaac abimaki na pokwa na azwa mupepe amoni cortège wana ezali koya pe bake bakutani azwi mwasi na ye nde amemie na ndako libala esalamaka na ndako kuna nde ake kokonsome libala na ye lokola biso pe Yesu Kristo ntango akoya tokokutana na mapata à partir de wana maintenant toke na ye na fête de noces ekozala wana c'était. Et ça aussi c'est un point où il faut corriger ba branamiste bazonga lokola likomi ko croire lokola likomi elobi. Donc maintenant toza na étape mususu bato pe balindimi liloba mais kati na bango kondima ezali vraiment te. La parole epesameli bango mais baza et trouver foi kati na bango te. Vous voyez bien que ville à Jérusalem, il n'y avait qu'une seule assemblée. Il y a eu temple à Jérusalem, tout le monde devrait aller là-bas. Là-bas, tout le monde a été. Le Seigneur a dit, sur cette pierre, je bâtirai mon assemblée. Dans chaque ville, il n'y avait qu'une seule assemblée. S'il y en a deux, c'est-à-dire qu'il y a un deuxième faux. S'il y en a trois, c'est-à-dire, mais parmi les 1000 là que vous allez, il y a une seule église. Avant, retour à Jésus Christ, bana na nzambe bakozala bango nyonso na kondima moko na kokroire moko pe na baptême moko. Voilà ndenge na koyi koloba mwa muke koyeba ba faux Christ ba faux serviteur de Dieu sur base kaka ya likomi bazongela likomi ko croire comme likomi lobi. Oye kozwa par exemple Proverbe 8:22 et sur celui-ci biso que la sagesse va sur la sagesse. C'est-à-dire que la sagesse a été créée les premiers. Mais bato à partir quand il komi wana ba interpréter yango na ndenge balingi ba memi yango kolobete Yesu Kristo aza babota ina lola. Et sali ba ngomba so belé ba trinité bimi. Mais nous savons que le Seigneur c'est lui le seul vrai Dieu. Mais ce que tali bato mingi ba yanbi doctrine wana baza ba milliers. Bible lobiete zela où eza comme mana kufa ezali ebele. Mais il est vrai qu'aucun lit ne se perdra. Oya nzambe ako se perdre te au moment favorable nzambe ako zongisa. Ok, merci. Parce que je crois que le sujet est belé, très chers internautes. Il y a 3W Prince Ngango Télévision. Touyamba sous pasteur prochainement. Nous sommes là pour vous servir. Moi personnellement, je suis votre humble serviable journaliste. Donc restez car fidèle à la chaîne Nabino Prince Ngango Télévision. Vous ne serez pas déçus par la grâce de Dieu. Toropé Sabino Bilo quoi bien, Bella vraiment bien. Début son Équateur tout lamba. Bilo peut-être ils aura temps hein. Bilo licolo il faut vraiment lamba bien. Donc liépé en tout cas on a pour ça. Donc voilà, pasteur pour que to kabwana. La question mon c'est vraiment important. Je crois que les chrétiens de par le monde bako ça la soulager. Lelo oyo et commis ceux qui se foulent. L'église encore tellement full. Donc bato atie jami na mutu kezaka magie. Est-ce que nzambe oya lola au travers molimo santo na ye Saint-Esprit est-ce que en kosa te ke bato église moko boye ki zatana ba 100 000 personnes même plus. Est-ce que faut que lelo yo full kaka la kisika ki tara image ka magie ki pasteur a qui magie to a tout ça qui est occultisme mais on ne comprend plus bato bazana. Je peux dire à ta brièvement par rapport à
Ça va, papa. Moi, brièvement, on a appelé pleinement sur Nzambe Balandi Bichot par le monde. Liloba ya Nzambe ya solo po bato bayamba yango ezalaka pasi parce que ndenge bi les oloba na dernier jour bato bakozala na posa ya koyoka masapo makambo oyo ekosepesa matoyi na bango mais na kati ya liloba ya Nzambe ya solo soki Nzambe alobi liloba na Nzambe e komisaka moto na kati ya vérité pe ekoswa ye na kati ya motema pe eko affranchir ye na lisumu eko rendre yo libre mais tala à partir de la Bible awa soko tala na kati ya Bible okomona te que bato bazoya na otika na mantango yezu azalaki koteya mama tango yezu azali koteya yezu kandenga za koteya wana tango yezu azali koteya tango azokolebela makambo ya bien bazoya kolia azo sala bikamusi bato babeli baza kobika bato baza na bonkono eza kosila wana bazali kolanda po bamusu bazo kolia bamusu bazo ya po babiki bamusu bazo ya po bazwi mbongo po baso metango abandi solo liloba na Nzambe Bible lobi nini mingi basalaki nini bakimaki mukolo yetu alobaki soki mutu ale musuni na ngai te ale ameli makina na ngai te akoko yinga na bokonza lola bato lobi ye azali cannibal aliaka bato basalaki nini bato bakimaki. Donc, esika liloba na Nzambe ya solo ezali koteyama ezalaka pasi bato baya kolanda po na tanga Bible mobimba ezalaka pasi soki tozali kosala évangélisation et que voilà Yesu bato balingi babika ozana maladi yake pa Yesu ozana bonkono yake pa Yesu nano zubu libikote yake pa Yesu wana ezali Nzambe azali kobenga baye kolina ye. Mais tant que comme parce que ce toqué na Matthieu chapitre 28, à partir du verset 19-20. Allez, comme ça, bikolo nyonso baye kolinangai. Ko batizaka bango na komba tata mwana pe molimo sante. C'est-à-dire na komba na Yesu Kristo. Et ce qui wana te, bato wana ba yambi Yesu Kristo lokolo mo konti mo bikisa na bango ba komi baye koli. Mais ce qui ba komi baye koli, c'est koyo bi les okoloba et enseignez-leur à observer ce que je vous ai prescrit. C'est-à-dire, si vous batouan bakumi bandeko la Yesu Christo, la kisa bango liloba na Nzambe ya solo, la kisa bango doctrine ya solo po oyeba Nzambe. Ah, tango wana sikoyo nde sikoyo bato esengeli yeba pensa donc ndenge nini bavandaka na kati na ndako ya Yesu Christo. So otangi na 2 Rois chapitre 17, omona ke mokonzi bana Israël babebisaki bakamataki bango bakena captivité sikoyo mboka na bango bato mosusu bapaya bayayi ko vivre wana mais lokolo bavandi na mboka wana ya bana Israël bako bazali ko bayebaki te ka mboka wana ezali mboka oyo ya Yawe mboka oyo foko vana yango engebene na mobeko na Nzambe mais bikolo wana bavandaki wana baza koyeba te ndenge nini bavandaka na kati na mboka ya Nzambe esolaki nini Nzambe abimisaki ba lion eza kolia bango mbeso te babengaki babelelaki roi epa roi ke batio tiaki bazali kolia bango na bankosi roi atindaki molewi po ya kotalisa bango ndenge ni esengi ba vivre na kati ndenge biso pe lelo lisusu ne komami na 1 Corinthiens na 1 Timothée chapitre 3 verset 14. Église ya Nzambe ezali likonzi donc appui et la colonne est l'appui de la vérité et ce que tozali kuna esengeli totia matoi pona masapute mais pour liloba na Nzambe ya solo et kota kata na biso po tozala affranchi. Pas toujours prochainement vraiment pour courir derrière ton la télé l'internet c'est les temps donc tous papa le basou comment brièvement trop côté pendant la profondeur semaine prochaine bah si j'ai zébélé vraiment à l'église du Seigneur
moi ba faux moi te me ba faux ba koti mo ebele mutu mtazo me évangile na ndenge na e bobungisi pe bato ebele ba o pe balingi pe ba o pe ba olanda mingi sentiment bazolanda mingi kaka o ezomona na boye balingi te kokenda na fond, c'est-à-dire vraiment spiritualité bato balingi mingi bonzoto mais o eza penda molimo bato balingi on lisusu te eza mawa mingi si s'avérait que le Christ venait parce que Bible lobi akoya comme un voleur donc mutala kita eka brusquement parce que akuti yo zaka na kati ya perdition mo te ke o raté na yo lola eza pas ce comme aotika là ba beto ba cacher pour ce que lia au salabo tu vas souffrir, c'est compliqué vraiment que le Seigneur nous aide par son Esprit Saint. Voilà, pasteur, un mot de la fin pour to kabwana pour lelo na batno so ba pe balandi biso. Bon, le message, oui, Asuka, c'est un appel à sortir. Batufo, ba bima, naba oyonyo sotu ba kangama na yango, c'est-à-dire ba doctrine ya kalawana. Ils doivent se repentir. Comme dit les critiques dans Acte 2:38, pas se repentir pour le pardon de leurs péchés. Bazonga na le vrai Dieu. Et Zambo a solo azali na basali na ye. Pe lelo oyo tozali ko lobete Yesu Kristo azali ko zonga ba luka epai rassemblement ezali ko salama puis rassemblement. Seigneur alobaki rassemble-moi mon peuple avec qui j'ai fait alliance par les sacrifices. Batwana bakoki kobunga pete parce que aucun élu ne se perdra. Mais bayo qui sont il y a la liberté va se repentir. Bazwa libatisi na kombo na kolo na biso Yesu Kristo pona bolimbisi masumu na bango penzamba ko pesa bango likabo. Si papa moi suka wana pende ko zampo na Congo na biso papa lelo makambo eza mo ebele kuna bande ko na Afrique du Sud ba toucher bango ba zikisi bango vivant donc avait créé ba trouble l'ambassade à Soudaf ba réaction à congolais c'était normal ba ko réagir bongo mais quelque part faudrait la marche et kolukampe mais façon qu'on revendiquer droit on a par rapport il y a xénophobie parce que tout ça contre un autre lingango jamais mais c'est pas que en faisant pas bloc on a acte de vandalisme brièvement pour na Congo na biso et puis peuple congolais. Bon, l'amour est bâti sur le pardon. Et là on a kui kolobaka kayangwana yoko iko zongisa mabeli kolona mabete. Biso toza un peuple très hospitalier. Tonyo kwa mimingi, mina Angola babengana, na Brazza babengana, partout babengana, mais biso to yambaka kaka. Zambe ayebi, tosenga kaka te balimbisa, pe kimia na mokonzi e batela bato na biso isika nyoso bazali. Merci beaucoup, très chers internautes de Prince Ngangu Télévision. Nous voici à la fin de l'émission d'aujourd'hui. Merci à vous tous de nous avoir suivis avec une attention soutenue la semaine prochaine pour le nouveau numéro très prochainement. Vous allez au courant. Merci à Naomi Ngabo, merci Rive Béni, merci à tout le monde. Van Moine derrière la caméra. Merci vraiment à la grande équipe et à Prince Ngangu Télévision. Vraiment que Dieu bénisse la RDC, que Dieu bénisse tout le vrai chrétien partout dans le monde bozali, surtout les Congolais. Bandikonanga donc nzamba pasala bolamu bino pe ba obobunga ki prenez conscience que votre conscience soit vraiment très active, revenez à Dieu, revenez à moi et je reviendrai à vous. Donc portez-le les gens en funga makaka na ba oyo ba auto ça va principe ya nzambe aboyela ne portez-le la mutute kaka ba santu. Donc merci, ciao.